Congolais Panda. Oh, Congolais Panda. Congolais Panda. Azuli kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo Lipanda Asali Libango Kongo Lipanda Peninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo Lipanda Bonjour. Mais abiso bakangi mutu batike yake toujours moi temps ya koloba. Botike lata moi 1 minute mon bois loba yo moko pe. Ngana moni yo na ke jwana ba element. Pona ngamo ko pona okende na yo na kokoka osimba yo te pona za mwasi. Po yebike na na tendresse. Eh Yahweh. Yo. Merci ata yo moko vraiment yebisa biso. Ko fiyonto la nan te yebisa biso yo moko yebite ke mikolo bazo kangela système ya sans calisson sans soutien et tout. Donc ezoko ko etiquette ke o mekape ko améliorer ya biemana. Ya ya. Ba papa bangé ba koufa.
Ba papa nous sommes la bombe n'y a pas coup ba papa nous sommes la cabazo tambola tambola mon papa moi zo tambola kabo oibite ka za déjà na ko coup fa nan toto nae na ye bien ngote ngana za ujana la sersi moi sona boy kala sona boy soutien na ko longa ba papa na ba séjour de mort na ye bien ngote siko bango ba otinda bando kanga biso ka bangwana ba otinda ba kanga biso na ka ba onde balinga ka biso nandeni kasi ponga tano talanga no zwanga no bien o mona kuisa milangi ote kuisa poale o ya ya tout ça peut ba réaliste. Tout ça va réaliste. Oui, mais que Balandi a Congo Lipanda. Jusque là, tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps. Tu es un peu de temps. Tu es un na moi si le quoi basi nyonso na lata soutien na lata kaleson na cha ban génique le quoi bango tout mikolo to bengela maoka e woso e bo na ye bien ngoti a moi si menga na mono mutu mususu nanda mabete me o ngana o mona na ebite so yango ndo zali so mo miye ba o zali réellement. On a mis ba on a mon nasa réellement on a mon nasa comprendre que on a nasali nasa moi si le quoi basignon soit on a zoni ben angai ou jana la sersi moi ça boy kale soit boy soutien ne que l'on va papa na basse jour de mort balobi na bisoto la taba soutien te ya na se mabe na luki soutien 1 cm na comme vision na mabele na se mabe na se kuna na tiki na kati to donc so yeka mama ti robi au koti na kati na se mabe bombo na ba moyote nandini ngala ba bongo ba ma papa ba ni lote ba lo bana ni lote nandini. Ko amo konza ke ozelo ba element po ba ya ko kanga yo yo moko mo ate ko sali mabe oyepe ko landa en plus muninga na mobali na place a musala yo mwana mobali olanda mwana mobali na landi mobali na ngai aza mobali na ngai ona benga ki mokera mwa mokera choisir na benga ki mobali amobali na ngai so na landi na musana yo zambunga wenze na zambunga wenze na zunga nda kuna ke lamba yo ngibando linganga parsi parla lo ko net nani électricien mo alinga ngai ya ya comme ça mabe langa lo ko net tester so ayi kamba mo twin ya ya na sape mutu pe msape mutu nandini eh. Merci Valandia Congo Lipanda l'ancien bosepeli auto zalaki nae kombo nae ujana la sexy donc yende kande makambu yimto sala sala makambango mikolo yo donc ujana la sexy to monye loko auto sala l'ancien recepeli si bana tu ya poto et c'est pe mon boss Jimmy Achoki hein balobi l'homme à la tête de Jésus babiso mungo e bataille ya Yesu donc il faut se référer nae donc liloba na moi Balandia poto bazolanda yo bali baye ba ujana la sexy azanani auta wapi bete ce moment li solo nao. Merci na question na yo vraiment za question moi ko kitoko pour faut pe ba ke bi place biso to uti pour ba bibi place to uti na bi place to kende bi place to kende to yebi te mais place to uti to yebi mtu tu a yebi ango o yebi j'espère o lobby j'espère o yoki na ntemelo ba oui ngai par kuna nga liboso na za ke papa liziba na si c'est pas papa liziba na ke pa ya leon. Na si c'est pas ya Léon na kenda ki bon. Na sala moi ko jouer na moi mutu moko boye oyo. Hein? Et pas lukaka ko jouer le quoi ou jan na ser 6 mois sa boye kala sa boye soutien. En tout cas vraiment désolé. Nanywa. Désolé. Et désolé. En tout cas ndé na lobika désolé, désolé. Siko yo lo ba désolé, balandi ya Congo Lipanda. Bana tu ya poto ba cher internet. Boye bande ni mutango oyo uta ki désolé wana. Il faut lo ba comme le long des ababi le lo ou jan ba banga suma kamuté. Taka bo banga mi bala ba tuté bo banga papa té bo banga ba mama té. Hein, le faut lo bali comme négé zalé. O banga ni. Nga banga ba mama na banga ba papa mena lo ba ka ndé na yoko lungwa ba papa na ba séjour de mort. Ba papa ba nga ba kufa. So ngoni nga na lo ba buya ko nga tina ba ndo tombo ka lego pona isa ngoka eyinda ba minga ni na yindi sa. Ba yebi bien. Nandini. I. Nga na bongo. Ko mutango ya ndenge mona yo wana ute pa ni nani. Ya ya makambo na lo ba papa liziba yebi ango. Anga beta nga seri wana na lo ba seri wana. Anga beta nga na featuring mais esimba ati le losko na vandika na tabu na bimi na nzela master mais master ngope papa na asus na benga ke mais mama na asiko na da la reine na yebi ango te mais na lo bakaka ndinga na yebo o chaka tembe na olinga mibali na bango nyonso o chaka foin na lingi mobali na Nasire Jenny Mawete hein Christelle Nzei bino mo bozo yo kadon ngamon kout na zangi liloba koloba yebisa biso lelo ujana la sexy aza wapi ozoko evre wapi na groupe nini. Merci ujana la sexy na za na kata groupe soleil ya na dama store kande za la bino tu boyebi subo mone longyo yo nande na perfo hein nande na perfo nande na sexy ka bongo debo mona komi deja boye ezama ka mususu na oto sala film elangai kombo nango ezali
stérile, et au titre amputé zali stérile. Donc combo ya film na ndenga se eza ujana contre maman epela. En tout cas moi ce bomo na oyoyo. En tout cas na makambo no ezalati. Non na makambo no ezalati. Bon comprendre que cette fois-ci na boy na sukisika bongo. Pour nana ndenga na ndolo babo ndenga bando lela. Ndenga bando lela. Pour ne bango na bisa bango. Na sa bango. Makam na bon c'est sila. Makam na bino c'est sila ya ya makam na bino c'est sila. Et si là tu chaka déjà ni mandala na porte si to longola ya ya. 40 jours déjà si to lela to silisa. Et là on ni sila raté. Ya ya. Bo kenda bo vanda biso ndena mitsu o ndi biso makambu. Ndena lo babo nada master ibi makambu. Na tomboka. O ujana la sercy mo sabo ikala so bo soutien. O chaka foin na lingi mobile nae. Nan. Yo boyanga. Babi RJ otenga a che foin. So a che foin la lingi. Na olinga e. Ngata esa pe yo so chika fona lingi mobile nao. Foin. Zelo mona o like so pona la soka keki. Merci cher ami internaute. Na si réseau c'est Pelisabino ou djana la sexy abi o chaka foin a lingi mobile nae. O chaka foin. A kote na ndak na mba mama abi na bima ko mama mama abi. Ah oui. Ye bongo na biso. Ah oui. Merci beaucoup Nancy Recepel ici bijou Anani. Un grand merci à toi maestro Babi Levis Loleka Yaya Mobali. En tout cas un grand merci à toi. Un grand merci à Donch Mobwa Bino Bozakana toujours pour nous soutenir ngai Oujana la sexy to komi na fin émission na biso. Moi un mot pour na balandino surtout ya Congo Lipanda o bazo landa yo ba fan na yo nini olobeli bango ozo bombela bango nini de ta part. Ouais merci. Ngai ou djan la sercy moi sa boy kala sa boy soutien quand na lo bané ko longa ba papa na ba séjour de mort bolobi na biso to la ta ba soutien té mais nga timbele lo moko na na soutien oyo to la to benga ngo soutien 1 cm to komo viso kana mitwa mabele pou boya soutien. En tout cas vraiment Congo Lipanda na sengi bino merci na makamba boye. En tout cas vraiment na nzala té na za no singa kaka batou bolinga ou djan la sercy bo abonné massivement na Congo Lipanda on des site à kafu situé l'équipe à site tout on gagne na lobby o abo yanga nan so boy kaka na lambelo matembele na kangelo poisson yo mo luka fofo lela to luka lo sol ya lela to luka kwanga oyo lela yanga nde makambo na loba Françoise LK yebiango so na tali musika so na moni Stella on a benga ke lutumba na sepa na mwa sana makasi po na benga ke makopie de moi ce qui natali pardon ba tala nanu hein po ba bwa ka ka buite pardon ba bwa ka buite ko ngaze la koti yo ba ofungula o tala ba no to be bana te ya ya o yambenga bia e komika la tunga mabanga ngano to komo boma na binu boza ka bo bolingwa intere na e bia ngote o lukenga ka pon intere na e bia ngote e na pesi bibi bola yo moko na pesi mbote ndalinga ko mingi je vous en e na dini ba kopinde na linga ka so na otanga komba bibi na okande mito mabele komo to ne ngalo kwanya wale chicle. Au nom de Jésus, ça n'a bien. Eh, pardon. Continue ma banque. Ouais, n'a pas si Mimi a l'embamboté, et puis n'a pas si Nani Soussou, n'a pas si Pierrette Makouka, n'a pas si Luanda, Pierrette Makouka, n'a pas si Mbote, en tout cas, on a boit qui n'a soukia, faut kabaka. Mais n'a tali pena moni, maître Cicéron. Ha ha, n'a bongo, maître Cicéron, n'a pas kito salara qui toko, n'a pas ou tiens, son avanisika, debout n'a pas ou, on a bien au plasme. Son avanisson. Plasma to plasme. Yaya, na chacha combo oh, ma sœur n'a pas bien en plasme. Tala. Mon émission na biso ya Congo Lipanda ma monsieur le katé. Balobi un grand merci na bat ba pesi biso ba biso na katé sika o eza atelier mbayo na garage nouvelle vision. En tout cas un grand merci à vous nandé bo accordé biso temps bo pesi biso espace na bino bo sala toujours abonné na site na biso Congo Lipanda et pa yaye moko le boss. Jimmy Achoki, Balobi, l'homme à la taille de Jésus. Donc, si tu veux connaître la taille de Jésus, c'est lui la référence. Un grand merci à toi, mon boss. Merci pour la confiance. Balobi, soki émission, et c'est Pelissa Kibino, au moni, ba image, oyo. Donc, Mama Kambia, bien beau, et ça, pour na le grand caméraman, merveille, Mampouya. Balobi, yende, misapia talo. Na bossani, binote, binotu, bo soutena kangai. Ma staff tout ya Bibiane Bola, la sucrée Bola. Donc un grand merci à vous, Namoni Kuna depuis Paris, Namoni Marco Kamoni.
balobi papa na Eliel mobali ya maman Stéphanie. Stéphanie qui est là, un grand merci à toi na bosaniote Sadam Dala Kiflupemba. En tout cas un grand merci à vous bino nyo soto bolinga ngai à ma grande famille, la famille Bola na bosanite Noëlla Bola, Nancy Bola, Cornélie Bola, Verlin Bola les spirituels, à mon grand frère Chico Bola. En tout cas un grand merci à vous bino touba na poto bolela Bibiane Secret Bola la vôtre ngai yo donc boluka luka luka Bolukalukalukalukalukalukalukate, Bibiane Secret Bola Zakotoyo, Ngayo na Congo Lipanda, en tout cas, pose à la branchée. Ce que l'émission OSP Lissio, pour Zangate ko s'abonner na site Nabiso Congo Lipanda, ba commentaire, ba critique Nabino, ba remarque Nabino de ko aide Biso, to avancer les sources na émission Nabiso Oyo, peto sa la Bino Kaka, Oyo Bino Bozolinga. Merci à nous, revoir à la prochaine. Bye. Congo Lipanda. Oh. Congo les panda, Congo les panda, c'est toi et pas la mouka Congo. Jimmy a choqué, Azuli kanisi ya malamu pona ko se pelisa, banambuka Congo. Asalili bango, Congo lipanda, peningali. Pona kuyeba historia Congo, landa Congo lipanda.